pas du tout mal. Bien sûr, batika yawe bapesaka moko te, mais bapesa dime na offrande. Mais pourquoi yawe atielaki biloko wana? Ezalaki aide, soutien ya kosoutenir l'État. Soki totali bien, église enge ezala ya konde te, mpo mokolo ya kokufa bafamille babetani, babundani, baswani, bakoluka oyo ekoma ya ye, oyo ekoma ya ye. Normalement église oyo eza richesse mpo ya pays mobimba, et automatiquement faut ezala église automatiquement ya l'État. Dîme oyo ekoti, offrande oyo ekoti na caisse ya l'État, na fin du mois on paye les serviteurs de Dieu et le reste bakozo aider pays. Et le reste yango na batia offrande. Offrande eza requête, récolte mpona babola. Malheureusement na baeglise esalemaka te, bazwi yango basalisi babola. Mais l'église liloba na Nzambe yango wana tozwaka yango, tosombi mwa bakombe, tozwi yango tosali mwa bilanga, tosali, tozwi yango tosali mwa kaka salongo wana mpona kosoutenir action depuis 2002. Boyosala ezwami, bazwi ba enfant de la rue 30, ko héberger, ko scolariser, c'est pas facile. Ofuta minerval ya mwana moko na moko ya bana nyonso na 30, so possibilité ekomi mingi, même une centaine. Ndenge question batunaki frère, question ke basilisa sikoyo balisa bandumba, bakobanda mokoni logique mpo bato babika na yango ndenge baetufaki yango. Mais yawe alingika toujours contre oyo nde abimisi encore pour la seconde fois. Boyembaka nzembo yango quand même, osili kozwa loboko ya Yawe mbala. Boyebi nzembo yango ezali nini? Osili kozwa loboko na Yawe mbala mibale na pays oyo, mais pourquoi arecommencer yango kuna na zi te? Esengeli makambo wana ebandela kuna na zi. C'est à tel mpe baprêchaka qu'il y aura une restauration de Jérusalem, soit d'Israël. Restauration ekozala su te. Abimisi, j'ai encore d'autres brebis qui ne sont pas de cette bergerie, celles-là il faut que je les amène, ils entendront ma voix, il y aura un seul troupeau, un seul berger. Liloko ndeko na bino alobaka avant même qu'il soit mort, mais c'est mieux qu'un jour baautorité bayoka kozwa richesse na bango. Même na ji oyo bandeko ya Braza, bango oyo awa, ntango baji esalemaka na Braza akuti bozalaka na mwa douceur ya kozwa jus wana, mais kuna eza violence bautilisaka. So otelemi te, opekisa te, molongo oyo ebanda wa ti ebanda wa ti na ndako wana ya monene oyo yawo molongo. Mpe so opekisi te, ça veut dire bato bakobundana, bato bakotindika na kobetana na makofi mpo baratese ye jus. Olei eloko nalobaki yango wana na porte, nakoti nano na ndako te, nakoti mposa kolia te, mposa kobima eza te, j'étais enfermé na ndako. Alors demande na nga, Nzambe, pesanga mpe liwa, nakomiboma te, moninga nga mpe akei nga mpe, c'est mieux nakufa, parce nazoyoka malade wana ezotortire bato, ezonyokola. Okende balabala bo akei, okende awa catafalque, surtout awa baexposaka yango. Okozala na Europe, jamais omona catafalque sika baexposa corps ya bibembe. Mais malheur ya Congo, une grande fête ekomi deuil. Un jour le esengela supprime, tozwa babonnes habitudes eza na mikili ya poto. Awa cercueil, même bana mike ntango bazalaki kala, jamais komona ya ebembe, mais lelo même mwana 3 ans ye wana tout autour ya cercueil. A bamama lokola baza bato bakozaka na bibembe. Philippe okei ye, tolakanaki mokolo wana nini, kasi akei ese azoloka yo. Alo mouchoir ya pembe bamenga na nzinzi, ata obengani lobi azokende kopourrir bamndele. C'est une fois kaka tomonaki bayeka 5 personnes liboso ya morgue, bazwi batie na motuka e 5 personnes bazwi ka mouchoir. Ozomona awa nde tozalaki un peu curieux, ah, baye kozwa corps directement cimetière. Mais ya bacongolais sala nono, sala nono recensement lelo na babalabala. Leta moni mpasi, atie goudron, lobi batumbi pine kaka na balabala. Bayebi te goudron so batie pine, batumbi nsima wana elongo, elobi ekotoboka. Bapesi leta mpasi. Bacongolais matanga, biloko oyo batia wana, bacatafalque, babâches wana ezalaki ya nini? Ya plage. Bino bokomisi yango nini? Bozalaka na inspiration monene mpenza na Congo. Lokola bozalaka na inspiration, inspiration mpe ya molimo ye ndeko na bino totalement affligé, et j'ai demandé que la mort. Ndeko na bino awuti kovivre nzela ya tunnel ya voie ya mort. Otelemaka na molongo ni blanc o pembe o jaune o rouge o noir nio na monde oyo lelo entier baza na rang moko, bazokende moto na moto na mwa escalier na ye, et deux panneaux ya mesa comme il y a pa panneau rond et deux panneaux. Ndeko na bino mpe atelemi babi, est ce que osigne kaka okende kona? Abi, pour moi ça vaut la peine akende. Bozela kaka lokolo osigne okende. Loso tozosavance, baotunaka, ah, yo osigne kaka okende? Abi, oui, ngasi kutu nazoluka yango. Tokomi pembeni lokola awa, osigne okota awa? Abi, mpo na ngai nazomona place, nazomona ndenge bazokoma kuna, bazaka bien na joie na réjouissance. Bonga natikala awa, pusana oyo botopusana. Tokomi pene lokola awa, natya oyo yanga lokolo na place batiaka deux pieds ini, eloko ya kosimba awa eza te. Koto nyonso vide na vide na vide, bapano wana nyonso ezobaluka à distance. Echene eyaka, ezwi, ememi, ememi, ekitisi, après eke elandi pla kuna, après emati, ekotika okuna. Me tala na porte, réjouissance bo bazokende na nzela bien. Tala na porte, otala bamosusu bazokende nzela mosusu ya mabe, omona bisika bazokende dans le vide, dans le vide. Ndeko na bino atie bon nasi eloko ya kosimba eza te, bademare. Mais non, zela, zela, ngai natie te. Yo zonga, makambo nini ozosala? Zonga, baluka, kende osala mosala. Nasi nasali ebele, bozongisa.